Alléluia. Alléluia. Relation personnelle. Et ça mon thème oyo pesi nzambe na ameke libela. Yo comme vivre pour nzambe. Intérêt nzambe ko négligent côté nulle part na mukili ba mona yo ozo tombola ba posa na yo ko leka nzambe. Non. Tout ça que papa mon église ça pas désiré. Asa mu continue déjà. Les autres ne tombe bon on a normal fala tombe on peut ton nom na papa on a. Kubo me goke usa musana nda kuna ipo so boke sa musana nda kuna bongindi mutu mbabi bisi biloko ata azana pia pia kera osana na musana mutape o lobi ba frère ba oyo nda ko ba osa service nda ko baba ke sa service ina ridane nzamba a recommander bango mais nani loko pesa bango te yo na esi mwasi nabi bimisa télévision bimisa congélateur abimisi biloko na ndako bake teka na koeti ba eti gambela bateki bazongi bandal maboko na maboko na mbongo na maboko baozi la toya to ele na une équipe nanga to sali service to sisi ba pesi biso transport yango biso to bimiona to su ba kombi sérieux to transport bandala to su to transiter biso to kitina biso na Mariano ale to koti na kati ba moto ezala kite sérieux na loko tele to bimi makoloti to comme na kapel to su transport to koti to songinda to refungola enveloppe boye yo kambongo bele papa esi biso abi te e ba to la sa papa bi ça problème bolongo la dim nanga yo etika liboka to ngoli di ma papa to pesi etikali to kabolera ba secteur mutu nyonso azaki ni loko o azaki na ngwa souvenir na kati ya vina ye ya nini mukolo to sambela ki papa désiré ndeko nyonso na nzamba azokoma soka zo ya prière azana mbongo azotondisa ba poche po ya kucha mabonza mutu asengi azate ya banda ko bomba mbongo te et Dieu voyait tout ça yo na oki mama moko église na ça so ba papa opena ba mbongo azala ngo ezala ka ba mbongo normal na ebisi etala maman lelonga na pasteur mais tant pas désirer une église nationale qui mokambi intercession ingam na ndo kamba ye ngana ndo ki na ndako ne so problème ezali parce que na bibi tumba moko ezaka na kati ndako moi sina zaka pola makasi moi c'est mtanda combattre mais malgré moi so na zali nzamba tikete relation personnelle na nzambe papa wana situka moi c'est akufa na pongi azangi loka ko yebisa bato tango bato bazolela ba oketika ye mbala moko bato ya quartier ba ye na ba vérité ayi papa tolingi toloba moi je suis akufi pamba te yo ndenge bangela nzambe to yoka ko bondela ka moi je sala ba fanti éviter papa tala biso to te ko moni na bar omoni bar moko te na bandal na se kuna akinda okuta na papa moko kuna boye na boye na boye na boye papa na beto ebi azaka na adresse na boye tango balandeli sima bakende kotala papa wana azap pire vieux ya papa na biso désiré. Est-ce que là papa on a yokutala na kati ndako atali mwana moko pa mibana babota e bana kati atala mwana moko pa mibana wana mwana wana mobala kokana textuellement na papa wana ya mukolo wana abia yango banda mwasi nanga bota zwaka zemi tia kene kobota papa yo akima relation na biso comment hein donc c'est refroidissant ka bongo ya benda na ka bo sans problème comment musika nanga nzoka nda yebe ka botisi mwasi na ngai ndeko sikoyo ole ekende na réputation ya désiré be baka bomi mwasi akufi na mbeto nde bino bazakisa bo mesana ta oyebi makamuta kufelité o mwasi akufa na mbeto na pongi na babomi ye ndeko na ngai babomi te nzambe mtabomi ye pona nini nzambe tanga zoboma ye mabe ya molimo elekaki makasi nzamba convertir en na geste moko physique abimisi yango haute trahison tango ba otuna ye bovanda inde na mwasi habité to vanda ina bien kaka eloka mabe ezali ezaka ke mwana obozomona oya misato yo mwasi nanga botaki na camarade nanga papa intel famille mwasi batomboka yango akombakana mbala moko beau frère ne moko abimi kuna abi non beau frère na raison nasi na moni bango na braza tango sera ke somba biloko na braza na mona bango mbaye na tuna bango yo ni na camarade mbando na braza bi yo ko somba de biloko sera zanga eloko oyebisanga ezaki déjà lisolo sebetama na famille na bango ezaki de confirmer moi ba condamner les sous papa désiré ezalaki te. Lelo il est là. Soto otanga bata mboko ya mbongo na mboko ba désir azanga. Parce na otanga lo même mapango na limeta. Mais alobate babo akira misete, il est là. Un patron. Nani angwa memi puis na commission place wana. Nza. Pour nini? Malgré kazaki na kindokeza na katanda ko ezobundisa ye. Malgré banzala na babitumbe telemela ki na moni pe na nzoto. Fidélité na eli boswanani ya Nzambe. Relation personnelle na Nzambe. Mais na zape na ba papa ebele église o basambela kala ba mikolo
moko kutu lelo comme le quoi moi mutu eninga na masina wana moi si muta pekisa eko ya l'église moi si on doit pekisa pesa ba 10 000 église te moi si hôtel mais so papa alinga to sandam moi si hôtel mais là lelo papa moi si atika na kindoki na ye koyoka ya yokela pasi lelo moi si akoma mobali akoma lokwa ki dengene na moni na liberté na embouteillage biso to lekana ba frère na moni ya to tambola pembe na oloba loba yi mokazo kende ndeko na ngai soko sala ka mabete na vie nzamba ko permettre mabesi mbaote on l'appelle le juste juge soko moni mabe makasi komi na kati ya via mte bebisi bo tuna na nzambe poani akomi bo alléluia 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 na kati ya mabota ndenge to uta makambo eze belé et les kana kati ya ma famille mais l'objectif du diable est ça ko séparer mutu na nzambe yeba ko objectif ali boso satan sala kaiza ko kabulu na nzambe akosali so makambo o epesa ka nzambe kanda kima ke église ya ke église retard so passer apesi programme jeune koko tate so passer abi ba sambela na ero yoko sambela te tango sasa abi miso rebelle liboso nan ya nzambe sans que oyeba yo so mono négliger so leka oh celui qui néglige est comparable à celui qui détruit c'est le diable na pesa ki otoli kozaka na confiance à mutu na ote okinga so makanzi zo na mutu ka tate ke za makanzi bien te même ngayo na mipesa confiance na mutu na mingi te mais na confiance ali comme na sala ka so na oki molimo asunginga na sali mais yo ça na même niveau na ngate spirituel ana pétition na émission nzamba tienga lokola maître na konzaka yo soko za ali kambolingo sala ozoke zo matayo zo ya ko tuna conseil palanga na kati ya mutu mukazali yao soko za opesa amen na makasi oyebelo koni nzamba lingaka te yesu masiya na biso alingaka te abikisa mutu na hasard te alingaka tanga bikisi po ayebiki ba faux miracle la satan pezali alingaka tanga bikisi mutu a reconnaître yango alingaka ko bikisa mutu na conscience mutu aye na église alukiye asaleliye abangi sima ko banga ye o entretenir relation malamu amo nengo zo recevoir maloba na ya zo pesa nengo tsango na pratique en ce moment là après ndasa koya azo pambola yo en âme et conscience oyebiki na lité na vie de prière na lité na kobanga nzambe na lité na kopesa l'église na lité na kosala nzambe o eza mérite eza salaire ya marche na nga ya parcours na nga nani na nzambe nzambe alingaka kopambola mutu na hasard te sans histoire non yo bano bota mosala nzambe loko te abana yo sala loko na lipoka ya ofeleka be poani poasangi bato osala ba tant yo saka na nzambe oyebi biso ba sacrifice tozo andire ki bana yo Mawana nzambeza ya ofele, oui, c'est vrai. Ya ofele. Libambo na nzambeza ya ofele, c'est faux. Il n'y a pas de bénédiction à ofele. Il faut travailler devant le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Voilà, ndeko agafaki moi muke place là-bas. Tu comprends? Est-ce que vous allez là? So côté on a natiki la phrase na se wana otangi yango eza mulayi. Il n'y a pas de bénédiction sous le péché. Tant que vous avez la zigzag, donc relation dans Nzambe c'est et katani. Et directement, Satan y a qu'à rapide à ce contrôle pour être endurci à cause de la profondeur ya masumu on a pour être kabulu na nani na Nzambe. Il y a pas na beaucoup de respect, il y a air, il y a logique, il y a temps. On Nzamba tient la Bible pas de raté. Et chaque chose a son temps pas de raté. Yo tanyo c'est ça ya masumu. Yo ça on attend peut ça Nzambe ensemble là. On attend ça là Nzambe. Du 1er au 30, du janvier, décembre, yo sumu kaka ko so kumisa ka Satan ba posa na nzoto. Ndeko nanga, olingi Nzambe ya pambolo. Ya ofele kabo. Et ça la na ngwa te yo ndemwana. Tala ba bénédiction lukuta ba te na église ya Kongo. Ndeko wapi yango mboko ba pambola bango boyi. Mikolo nyonso eza mapambola ya solo vie ya église ngeza la boyi. Ba vie ya ba chrétien ndeko parmi bato baza ba plus pauvre ko na mboka na biso na république ya ba chrétien. Eza bato ba kende église mikolo nyonso. Nde bango bazo lanzala makasi ndi bango ba biaker ba frère na ba sœur biaker. Pwani bazo tambola na logique. Baka na nesa ko nzamba zo juger bato zo kamba mokili église na ye na des relations communautaires globales oya bato nyonso ne to koti na église ba nyonso ba biki mwana nzamba zaka mwana frère wana sambela na église wana. Mais est-ce que na motema na liste ba bato bazana église spirituelle mais est-ce que nzamba kontaka yo? Est-ce qu'on a une relation personnelle na nzamba ko signaler que yo sa mwana siku? Est-ce que ba identifier na nga spirituel na kati na we ezali so batali bilembo pasteur na kati no ngo fanda ka frère, est-ce que ezala?
Poye bakotama na bilongi nanga omona okutana musala nzambe to ndokimo makasoka tali obeloko liboso so repérer pasteur nao omona biyo sambela na église moko kangama na pasteur wana ebele ba yebisa bango atina ba wenzi na banzela poani ba moni ba identifier na ngala katina do ba signe ba marque ya Saint-Esprit on nzambe ba marque du ministère on nzamba alongola a offert dépendre peuple na ye na un ministre aswaka bilembo ya papa atie na kati ya bana Ogoganga na mon mission en termes global, mais spirituellement devant le Seigneur, hein, en termes privés, personnels et en Zambé, il y a mon mission. Ndé le réseau détruit l'église lelo. Bah toi éviter pas vivre en Zambé, na relation nini. Et belé baso kota tia kota na église à la 20 ans, kou Felipe Kakawana na relation globale. Il y a libanda église, il y a sangisa. Non. N'est-ce que il y a des fois soit Yesu comme ça et pena on dirait marque déposé na yo. Comme ça eloko na ye muko. Donc comme si ya yo hein. Azala ka pona yo. Yango ngana opé aussi na bi sambela yebisa Yesu qui soit kita uniquement pona yo. Koya wana kati na église pour sambela au nom de tout le monde. Non! Non! Oh, de Satan au pamba. Muto osangana ne pour sambela au nom de tout le monde. Est-ce que yebita dame na? Est-ce que yebiti na ya une église? Ah. Alléluia. Alléluia. Là c'est la frère. Alléluia. Ndiko soyo bandiko bunda po auto sandambe mo personnellement. O sala ndambe mo personnellement. Même na ba meno nga na kotindo na bakate. Lelo natinda ko parce que pesi ndambe mutema de. Mwana nzamba pesi ndambe mutema pasteur ko senga mente. Wabi kene na sana yepo na pesa ba meno ata 1000 na kiti moko. Mais yo zano zo pana mo kidiba mo bando reve na yo. Mo voyage no ba soka ntuma mbali banda. Mo zongi me ba otuno uti prière. O te église. O sambeli. Ah, le long temps akiteki makasi apesioni. Et le côté, oh, yeta wakiti, et bana. Na kutana mutu mota kiti makasi atiki mutu ane mon non. Na kende no natali sabe exemple. A penya Moïse suki. Asali Moïse soit de visage. Moïse a bibi bogar. Aya libosa moi sine mama banu bafani bambula baboti bana. Ah, reconnaître son Moïse. Bote makasi mubali nanga, bote makasi nzamba salo na modèle. Mama, l'Éternel est grand. C'est fort. Azoka moi aspect mobile na bimina nga belongi no ngenga lokwa moyi voilà oh wana tata biso alléluia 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 ndeko na nga eloko eza mabe makasi ezali awa hypocrisie to double face liboso nzambe to tika okosa lokuta makasi eza na kati ya ba chrétien. Donc, il y a la presse, il y a la retraite, il y a la gêne. Il y a rendez-vous, il y a après gêne. Il y a tenir compte que tant que ça, il y a une relation dans la souka. De l'eau, qui par relation, il y a une zambité. A autant on a désordre de nzamba za raté, mais on a autant to nzamba. Yo quand dit si fiolo ba mwana nzamba, quand bangi nzamba. Non, osomiko ça. Zaye ba sakana ne bongo de. Alléluia. Na ozela yo. Mon bébé moi m'a bé ma casse ezalia. Hein? Kobanga note. Satan tindi bana e ba combattre yo. So yo za mwana nzambe, efforce-toi. Ya opéra ba mena makasi, efforce-toi, ya ko chasser pongi wana na voutement les yo ko lata yo. Alléluia. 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 Nde ngandi mana ngate ke na va na mwana mo pembe na ngasali 1 mois 30 jours. À côté de l'église, nous avons se disposer à Kabouali na mukili 30 jours. À Zangi témoignage, j'ai fait c'est faux. Na boy, on se sera na lal na c'est na l'action que na boy. Na on dit bangote. Sozo soit témoignage, c'est à cause de ton cœur. On a relation na mutema na nzambete, on a relation na maluba, ya bimbibo libanda. Am na yo, opesa nzambete. So opesa nzambe am, yo ningo compter 30 jours. L'église jamais. Mais ça n'a pas sali plus de 10 ans. Donc quand on a ça, on a ça des grands. Bah vimo ya pasi ya changa ya kufusaka. Voici maman 100 000 francs problème, azo bundana. Voici ma position exacte. Tout ça à cause de quoi? Son cœur est éloigné de Dieu. Moté mais ça musika. Ndeko ko yo continue l'église au fandi. Nous avons une relation ensemble parce que Satan pas contre l'église pour fandi. Bando ki baza na kati na biso. Bat bakota bandako ngako bebisa ba vie baninga na ba maladi bazali awo. Mais Satan dit ba faux pasteur ba télé ba présenter l'église on dirait ba nyonso ba okota l'église ba ça ba santu. C'est faux. Où était Judas?
Jida zaki wapi? Libande église sur la carte église. Et puis église ni première église primitive, église il y a Jésus moi sali en tout kamba le quoi pasteur. Jida était là. Où était Caïn? Caïn zaki musika nzambe to la présence nzambe. Na présence nzambe. Ah. Nyoka zaki wapi? Satan. Tanga eloko nyoka zaki wapi? Ne bandi la mukili. Na carte Eden. Place nzamba kitaka mikono sa osirve, ne place Satan zoya. Na ebisio Satan na tina okunza bato bazana mukilité na libanda ba beta masolo na ba coin ba beta mission masolo ba match ba musicien ba politique azana posa na ngote. Ayebi ke baza distraire kangi bango. Azana posa kolanda yo mto comprendre zo kota na église azo boya oyo ka osela po akoka suko contrôler ote. Yo nde akobundisa nde yo mais yo pesa la makasi ke oyo yo so ya batanyo so zo na présence na beza batambo ko perdi inutilement. Et la bataille bénéfique pour la yomo kosa bat na maloba te ko saka mwana nzambe. Bien aimé, tika na nzambe motema nzamba sa ila ona. Nzamba bandaka différence ya bon nzambe na ye na kati ya mwana na ye to mosali na ya motema na relation personnelle ndeko na kati ya famille biologique. Akolakisa bandeko no nyonso nde bobotama na baboti no ke yoko kana bango te tomonyo na bilwe ba tebele. Est-ce que on nga? Po ayebi ke mabe ya mutu bitumba mutu e bandaka wapi na famille biologique. Ndeko nga tozana combien de familles on a te nzamba kila na mukilio? Combien de familles? Est-ce que Satan linga batwa ba keza trois sortes de famille na mukili? Te Satan linga na famille. Okitele ba finga biso, ba pasteur ba panzaka ba famille. Na kati ya tous les trois familles, famille et l'équipe ba famille nyonso. Famille spirituelle yango. Yo sommes un magicien qui a continué à secte moko à s'engager qu'on a signé pacte na Satan et a comme tombe la famille biologique. Au moins makambo so comme ça ezaka ka makambo ba pesi lokola mibeko vine mo dépend na mibeko église na bango ya secte na bango. Et so ba bise bomande ko na bomi. Po ni bana Satan bazoto sa Satan ko lika bana nzambe. Mais yo so ko za na église olo o kama na mulimo sa. Te mais ozo élever même bateau ba combattre ko na kati ya libota na oyo. Ozo kumisa ko la famille biologique c'est quoi? Ndeko ezape na mekana ko recadrer na makambo famille biologique pesa nga na amen. Te amen efusa ndengwana na oloba te. Na loba na makambo yo yebite na bio tambula na kata bere o pesa nga ba amen elala ndengwana. Pesa nga amen ya bien na loba. Ndeko famille biologique na yo eza o wapi? Mutu oyo auti na kati ya libota na ye baboti bango na papa na bango na mama na bango bandu babokoli bango. Dès que yo ke ko bota libando bali yo kosa la famille na yo eza yo mwana mwasi eza yo mwana mobali. Famille na yo propre biologique eza susu oyo uta wana te. Famille na yo biologique comme bana na yo na mobali na tope na mwasi na yo nde bobotiwa. Okoki sama ko élever ba famille na yo nde to mwana yo papa linga bandeko ne mingi koleka bana na ye. Non. O mama linga bandeko ne mingi koleka bana na ye. Non, wana so omoni bongo kindo keza na kati ya papa wana to mama wana. Et ça question à des alliances. L'alliance première, alliance d'origine, place au outil. Papa et maman, on a bandé qu'on place au botami. Est-ce qu'on a? Et ça considéré le rôle l'Ancien Testament. Est-ce qu'on a? Mais tant que yo bandi ko kiti sabo kitani na yo. O bandi yo oboni ko bimisa. Bon, semence na yo ya siko ezaki na molimo nzamba bimisa façon na pesa ngo forme ya bomoto. Ndeko, soko za pena muto za normal oza ndokite. Kanisa mwana liboso bota ki mukwa liboso mona mwana otango mwasi na boti. Toyo mama mukwa liboso bimisi mwana omoni. Oki Bible lobela ka bolingo ya une mère. Balo bolingo ya une mama te. Balo bolingo nani? Une mère. Bolingo ya mama moboti pona mwana na ye. Eza comparable ya bolingo nzamba za nango pona nini? Pona église. Ndeko mukona mona mwana nga liboso boye. Na bandeko koyoka lokola ngamoko ko mukolo ngona kuta batie na mbetu na drap batandi likola drap na kutia la na drap muka pemba lali donc na mimoni place mwana lali atali se fora bona oki malili salinga la jo. Mais ça c'est moi. Nazo ke lo mona kata muto bezo benda on dit palpitation ko ezo pese réaction ya première yango na bai ngamo si okosi na ngazemi awzati. Ata bagezo za super cheli oye na so ando na eso na libumwana na eso bo so na mina itite libungu bango lo abesa emiso mulimo mena bomuto nde nzamba kelanga ndeko yanga makila yangai
Occasion qu'il a détection. Est-ce que ça? Alléluia. Alléluia. Oh, il y a une famille. Et ça, c'est tes enfants. Même ceux qui m'ont se comporter vis-à-vis de eux, maman au nom de leur père. Oh, moi, si nous avons un rebelle, on se comporter moi, banana yo na kombo mabe maman na bango, te banana yo de famille na yo. Baleki bandeko na oyo botama na bango liboso nani ya Nzambe. On est à considérer la deuxième alliance, le Nouveau Testament na Bible. Bolingo Nzamba pesa deuxième alliance na Bible tant yemo la tinzo to mwana ye. Ekokana tanga za ba benga éternel. Yahweh na Bible. Makambo yesu asali prophète muka salam. Qui va na yo? Et là que on a la bonne compréhension Nzambe, il y a relation ça na Nzambe zo comprendre na côté. Oza na côté. Alors tika lelo Nzambe nanga sunga yo. Alléluia. Alléluia. Tout na batu nyonso o ba yebinga bien. So ba luka ba yeba, ba sera kota arrêter teni na bima erni. Ndeko même moi ça nda ko comprendre. Ayeba ka comprendre na kati. So ya zo comprendre te bongo yo comprendre. Mon discours plateau tout na ba te ba yeba ka te ke na arrêter mon côté. Sauf so nga mona se démasquer. Okofa na ngabo na bandi mabonde liyo zo ba te ke na mabonde. J'ai été appelé et j'ai été formé pour ce boulot. On a vu qu'on masquer ma caméra, on a vu niveau spirituel, on a vu niveau connaissance, on a vu qu'on a bêté gauche dans salle les. Na nous prier telle on doit comprendre ngate. So na ki mana prier, ngana ko longwa na ke pena bandu na ikuti pona ke prier kasi mana zone. Pona bi valeur ya prier. Yo tala ko longwa boke na église, tonoke na biso église ya musika kuna to moni transport passe et les ki ngoto zila biso église a pembeni ya te. Batu so ba yebi lo banza ba comprendre lo banza mais bien ya solo moli mo santo to kamba te lokwa liboso batu nde ba longwa ka musika baza ko landa église musika batu nde ba longwa ka musika ba longoli bandako ba changer ba adresse ba yeko zo ndaku kaka place église na pote ba za faciliter à transport ya okende. Est-ce que là nga so boza organiser bo comprendre lo banza mais bien au fur et à mesure bozo kende ba ba remarquer que tout autour ya église net toza na quartier ba remarquer que bandi église na bandi église na peut exemple église mo sala pene mwana Shekina awa. Il mettait ça long à banane. Il y a pas de Shekina. So na kosi contreding. Banda na boulevard on au côté wa ville, au côté on ma crevette des bonhommes na ngabo Shekina na Shekina. Okolobani, c'était tout simplement parce qu'ils avaient compris la vision que Dieu les avait donnée. Ba comprendre Nzambe na bango. Vision na bango makam pasteur alobaki ba yokaki. Nzamba pamboli bango bango nyonso basomi banda kaka wana quartier na bango na bango. Et assurer protection église. Aider bango ba ya facilement atara pasteur la prière na milieu au mona bango bato mikuna. Wani ba o ba utaka musika baza muke. Ba o baza pembe na 0 mètre baza ebele. Bango nde baza majorité de l'église. Nakati mutu monga zoyo. Yonde Polanda, Holland. Si on moni batu te, bazolanda Yesu tant Yesu abikisi. Atiki nyoso Holanda Yesu kaka zolanda ye, abinga na Holanda yo na ozonga sute. Bible les autres parce que de ville en ville, de village en village, de bazo changer ba mboka. Ba obeta makoloseri na transport ezala kita. Yo zo na transport pose ko na bato o tambolo tamboli. Biso to longa yolo wana. To ke de timbinza na Mandrandel kuna na quartier Mandrandel na makolo. Au cas où on dit cité vers ton bateau, macho, kei, delvo ya ngoyo, yo kiti sous zamba, ok na bilanga, ya ba pondo kiti na érosion au matin na likolo, okokuta na musali nzambe. Omoni réciter souffrance na lelo. Obandoka monaka. Yo, oli comme mekulu souté. Yo, oli relation malamu na nzambe. Kaka kote nzamba pambola kayo. Mais yo oli ko souffrir pour nzambe de. Vous avez un sacrifice pour lui pour Nzambe. Quelle est cette relation? Na otala frère mo ba fa na moi si bazo vivre na ebani babala. Frère azoli le pa na ngaza serviteur mais l'église mususu abina nga papa. Moi si ngai na aider mingi tina pesi ba fond na sali makamno so bandi koteka. Papa to komi prêt à mariage mais so na otala comportement moi si nga financièrement en tout cas azo convaincre ngate. Ya mtele misanga mo na fixer na data libale ya teta biloko yango na ndako.
nga besoin reprocher na papa moi c'est nga kabila ngate nga c'est vrai ça eh père attends na la ndana na la pia kabila moi c'est nga na mbongo nga mo na pesa eti a teka a kabila ngate na ese boye mobali oyo lobi je t'aime okoka kokabila ete ndeko yebisanga yo na mokili otikala kokabila nani te nakotuna te alleluya parce que nga nayebi phénomène na biso mibali soki naoganye vie loba nazala en guerre na oza rebelle mpa na nga oza na bapolitese oza na kindokino ozobundisa misala na ngai yango wana na opeso te ponga mpe nazalaka ei pour ei dan pour ati sans fois nanga olia te wani parce que ozobundisa ngai ya mibale soki eza ka wana te mais tofandi boye na bolingo solo oloba na ngai je t'aime na bali oyo na tio na ndako na obo otsobana mais so tokomisi financièrement je te hais te non soyons sérieux pwani fo ngaka na pambula yo ngaka fo na pesa ombo boso na zangi toboyani base bayinanga makasi kojo et comment ma place il faut que mobali ka pesa ka est-ce na eloko moi si akopesa mobali te tambonga libala na bibe kwa nzambe kolia kolata même kosoka bandako tu peux aussi donner à ton mari c'est pas un problème ata ndeka aventurer te mais so eza ke yebda pesa ka oyeka zangi opi me dire pourquoi non oza une mauvaise mwana va na ota au sauter alléluia yo kaloba papa penda loba batu ba loba nde ngata la batu te oyebi nga bien mamba batu etala ngate na mona place mote za batu ko misho tala ka miso batu so lingo zo décision na mona ngona bible te na mulimo pena na yoka yebsanga bongo te na mona ku nzamba oti na nazo ba décision mutu même na kate église en spectacle joie des na joie des jours pa ekei na bengani frère mon en plein matin mardi bon na kate yo ya tele lo yendeni yo kata ko yaka na makasi na yo okoyawa to sakani ba na bandisi bakita tongo na kolapsa binoa to bana o wana okata poki butu tambulo o comprendre to kwa kwicho surtout comme l'église o le lokwa mama mo akoma papa nga na o comprendre nini yango papa na o pata ko teka tuke na mo kino mutala na l'église papa nini yango na ebisi ko ndo pesa kanda yo ndo bando église retard mingi na gangelo mingo zo kate yango na kende ko sambela pandambe na ebisi yo ozo na kwiti a droguer ona totala yo omundo ko no problème na musala oli l'église makati ko mo église ngabi sikondo ko mubunzambe ko tisiko boya nde kwa lela bodo nyoso ngabi nyoso ngai musala na spam alléluia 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 oh alléluia est-ce que vous mettez en Jésus Christ ma boucle alléluia relation nyonso personnelle entre moto na nzambe ndeko ezaka na mibeko o nzambe atiaka ekamba bango yo oza mibeko otya te nzambe moto azotya po ye mokeli ye tata ye mama ye nyonso mpo na biso ye moto azotya mibeko soki obuki mibeko wana relation esani ekatani ndeko na kati ya priere na yo konégligaka te relation personnelle nde force na yo salaka osala na kati ya priere tikaka relation personnelle na nzambe na maboko na yebisa papa affermir relation oyo ekemba kozonga sima na relation na nzambe makambo banda kosala nzambe te oyo koma na bible no basalaka aussi longtemps ozo ya mikono sans présence et force toi ya ko incliner motema no banda kosala nzambe même quand ça fait mal sala même quand ça fait très mal ça est nzambe sima nango lifuti ezali alléluia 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 est-ce que ça est-ce que ça lia pose-toi maintenant la question. Yo, na tous les deux relations, oh, global, na personnel, na ndam, yo, ça na relation. Exemple, soit au côté de l'église, ça ni na relation globale, y a pas ni na relation personnelle, na ndam. Yo, ce que ça na relation.
Mutu na relation personnelle nanda ni colonio sur prière pour ça la prière. Ndelo ko signer la pasteur que oya koli comme disciple et ça relation personnelle nanda. Vitesse aujourd'hui na ngoli boso ndanga. Ndeko ndo mona nzamba azo ko pambola azo peso musala, a peso ka musala moko oyo ko arranger même vie de prière dans l'église. Et ça musala moko e kabulu na nzambe te. Amoni obanena ba difficulté na misala moko ndeko na ndeko na tango azo kitali pamboli na ye ya sika. À cause de l'alliance personnelle, na yonde kwa fungoli yo porte moko esali ko kepe musala et église ko longo ke kimio ke sambela. Ba le pesa moko la jeune bo prier na quatre église boza na retraite, o sengi pe na musala patron na bino ndimi pas libéré pour ça ni. OK. Mais loka liboso na misala difficulté oza na ngwana nzamba olinga ta la fidélité là. Est-ce que tu peux sacrifier ce boulot pour notre Seigneur? Je ne sais pas. Point d'interrogation. Moi je ne peux pas répondre à ta place. Alléluia. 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 De quoi est-ce que vous allez? Moi, je suis avant de poser acte. Pas poser. Est-ce que vous avez fait le ça? Malubu na ina est-ce que vous avez fait le comportement na yo faut afficher bon nzambe. Kola ki sake yo so ba poussa ne pembeni. À te voir comme ça même du côté caractère. Ozo signaler banko linga nzambe mi koleka nyonso. Heureusement que nga batnyonso même la famille na ba yeka église na yoan. Hein? Tout le monde. Et j'aime ça. Ta ko ki ba o yeka mwasi na yoan. Te. O yeka bana na yo ko non te. Kaka yeka église na yoan. Yena nzambe na yoan. Ndengi wana. Po boyebi ke nzela na koto na boko ke lote. Tiens on so bondo ya boku tanga na bapitaka. Ya munere. Nandolinga nzembo na minga. Amune. Alléluia. Alléluia. Et relation personnelle dans Nzambe za la consciente. Donc ils ont makambu ya gauche droite té. Toyokani to tambola boy. Nzamba lobi na to tambola. Et obandi ko tambola Nzambe ndenge boyokanaki. Makambo ba to ko sala te yo na personnel faut sala. Ndeko sinate bino ezaki na disciple moko bino ba les disciples que Jésus aimait beaucoup. C'était pas Paul, c'était pas Pierre. D'ailleurs Paul n'était pas là quand Jésus était là. Est-ce que là nga? On a moni ba passer to atelemi na tene église amune na mbongo ebela ke na poto papa. Alors ça la confusion entre Pierre na Paul ngabita to ya na ba problème na mtoa. Ouais, excusez-moi mon limo tisa mutu na endesi. Mutu na ebeza na ba problème. Tu vas beta ngoma to na bien. Tout pour zonga. Pierre n'a pas koko ya Paul. Ils ont comparé Paul na Pierre. Oh, Jésus a dit à Paul. Jésus a dit à Paul, wapi. Madame Yosolo. Verset cher. T'as la bouzoba. T'as la français qui t'o quoi. Mais azo bisa ba bêtise. Et ba bêtise azo bisa ba yana. Ba pas le simple. Oh tu vois. Non. Ba yana. Ba roquette. Bouzoba. Donc on a robo soto. We pas moi na changer na chaîne. Alléluia. Alléluia. Donc même si on a télé mais à cause de sa relation personnelle dans Nzambe, même la likambo te faut télé mais besoin un prédicateur à bandoter. Ndeko fungula mato bio yo kazo lingalo bani. Tango yo kazo ba sauter soso comprendre changer chaîne. Koyoka ili sauter. Chano tanzebu, chana mato yoka kumisa Nzambe. Ebele ba bébé ko la ba prédicateur à TV. Devant le lobby buzoba ebomi kondima yeba que clé la relation personnelle za kamaloba Nzambe. Or la foi vient de ce que l'on entend. Quoi? La parole est de Dieu. La foi ne vient pas des écritures de Dieu. Les écritures c'est ça, c'est livre. Mais la parole de Dieu c'est l'inspiration, bien la révélation tirée dans les écritures données par le Saint-Esprit de Dieu. C'est pas en méditant toujours, c'est pas en maîtrisant beaucoup de versets, des chapitres, des livres que Yoko construit foi na kata, c'est faux. Nanyate Yoko kondime que la manakata. Est-ce que tu es qui? Est-ce que tu as parole de Dieu, toi tu as parole na emu makantina. Nakata ko za pope sang amen. Alléluia. Alléluia. Pourquoi Nzamba tie molimo na ye refela kabiso makambo? Mosali Nzambe mutu molimo ba ye na kamoka malali makasi ba ye na kati na église. Ndeko sina yebisi bino makambo mama na ngai ya dimanche awa. Ye to ko benge nganga abebisi ba via batebele.
est-ce que moi si amukolo na âge na yo moi si aza normal na kindokité aza normal ozwa na église na kati ya bato nga na biso griffe elamba kolata te mais oza la salité boy bana na sukiti na manzaka tina ne longi na bilambola ti lokola mutu asaka na bipupula ya makala ayi bazé na ngai makambo elekela ngai na yebite satana lo baninga bikanga munoko kanga yo si okenda na famille na boketi Équateur bosali ba alliance ba lesio na bisunya bato batoxina ndako nganga yo si osangisa nzoto na nganga batikila au pouvoir obandi ko bebisa to terroriser famille na mobile ba via ba baby lelo yelo ko la mosanto awa tu veux faire semblant église ba na kosambela okende na begizo ba kosambela ba memaki ngai libumu passe ndeko nzamba kangi na libumu so pesi amen na betelo liso asala kama kelele wana na Équateur abebisi bato ebele ayeba mboka kati kati abebisi bato tina ba plateau bateka lokola ganganga ayokuma na Kinshasa basali ya nzambe baokutana même na masuwa bo bayebisi nzamba zolo bakeba na yo na makambo zo sala soko continuer nzamba ko betani ndeko amona ki on lokwa maseki ko beto nzamba beto yebe banaki deni ake na toilette ake sa besoin na ko bisango polele il peut même te surprendre na toilette à betio ake sala ka besoin na eko kende ka ko sa besoin yo ki lokola moi diarrhée abimisa be musopo ebimi libanda siko lebi ma musopo ka moko oyo ya sime bisaka salité te ebimi mibale ba mama bobi ke bino ezaka mibale ebimi na au place mwana le karawan ebimi ndeko koya na ye boa akoyi na toilette ndi ba famille bazwa kokota ndeko ne pense pas qu'à cause de cette puissance de la sorcellerie que toi tu es plus que Jésus détrompe-toi comment que ça te c'est détromper mukolo nzamba ko surprendre au place au kangela ndeko mukolo ngazo ganga bato bazate nzamba ndio lobane na kati ya monde na kangio osuki nanya kwa kosunga yo makile bani makila ndazaki mwasi munene mukuse munene ali atikala kwede wana ndenga za akomi kwa tumwe skeleti moko so balati yo photo na yebwe utali photo na ye utali na ndenga komi okundima te ndeko nzamba albi pasteur kasinga bi nzamba ibisaki ko boma osiko des fois faire souffrir yo nana ba via bato yo kanga ba mapamboli na bango opesa bato mususu nzamba bien ko faire payer au prix yo faut souffrir yo kanzala koleka o bato wana nyoso yo bebisa mavambo na bango baswa ndeko c'est bien contente-toi de combattre baninga contente-toi de kota na église ko beta ka karama te na hôtel contente-toi ya ko bundisa ngai mais yeba ke tribunal nzambe ko zala o mikolo komi ndeko buzana ye o tuna lobi ndeko zandeni alléluia Zoba! Ezao ya mona kama kamnyo so saliza malamu. Frère sala. Elenge sepela na bolenge na. Sala nyonso lingi. Mais lobi nzamba ko bengo na nini? Esambiselo tribunal. Tribunal na leo zala so okufite. Ezana bokonjalo la te tribunal nzambe bandaka na se, il va te juger. Alléluia. Nana ndeko na mona kati ya famille na ngaba neko mikumisa bogar na quartier wa kumisa bogar ya chanjaka basi chaque semaine ko saka na basi na niveau saka na te so pese mo ta bingani yo tozolo bela etika vio zo moi si moko vana etika vio te akebota mona liboso na mona moi si moko ataki ya kitoko lipasa ya bien to misana kipeto yebani te basemeki nyoso balingi bato pese toli alingi te aboyi mo sona alonga lingu pesa ngaba toli ba otanga bakanda do yeso zo pese toli ya bulampu na ya tomboki ya beti mo so ka zo beta mo ndo pese conseil ye même na papa aboti na maman aboti abanga mutu te ogeye na niveau 0 nzamba lobaki liwana yeko yambala moko te ya musika biso to koti na musala nzambe ndeko nzamba zo pesa ba prophétie contre ya finga basali nzambe boya en face boxer kaka so bandu beta za ye ga beta na saki tongo militi pour ko s'entraîner assiste na pour aller akei akeluka makangu na ye ake viva c'était comme ça sa vie mais lelo kendo tala ye 60 ans ngwana zokeni qu'est-ce qu'il a aujourd'hui comme vie est-ce que l'ongiane est l'ongia boga nzamba la d'ici l'ongia mu fube kene saka na suna bana basi akoi pe na mabuna fo pour na boka mwana mwasi moka ndoki mwana mwasi na sali boy amemi na banda kwa ngaka avec renforcer à bébissier donc à saliser ba bêtise ti a réduire mwana mwasi ndo ko commander kanda nzambe ekiti bilakeli mabe à côté famille ba parana mutuna
ya côté bana basi ba lakele ba problème puta zo ba zemi ya wanga na ndeko kaka tanga bandi ko bela komi neutraliser alongwe bogara komi mufube nde na minute wana basi ba mo bima na bana nazo betelo masolo nasina oki mama moko ba ketonga ngai pa mwana mwasi moko ya botisa ayebisi mama moko église wana masina na abi en tout cas Nathalie photo à séminaire wana yango akoma pasteur ye en tout cas église yango église a réveil to kokota lisusu abi oso mona mwana tala mwana na photo ndeko nzoka wa zo lakisa ni zangai eza mobile na ya botsa yona te abambinga salite na nzoto ndeko zo mona mukilio mais mukolo bakela akse mufube na yene ngakoma alela na munoka mboka oyo mais so batie mwana bozo kokana te bon on a mon église na bi pasteur depuis petit frère na pasteur te yiwala o wala lo to kokana bando binga so mapasa yiwala nye biso andoro finga au finga na pasteur talande to ça ko bunda mikolo nyoso mais jamais abati on est là est-ce qu'on doit la nanga amen so abeti à gauche ko la biso almise là nga on a droite na ko la sur droite na abeti au double droite kaka donc on a mutazo na tonga zo bobeta ki akwa ki ka o me yo so bataye ko beta ki ete o elonga te à cause de la relation personnelle na sana ngona na mibeko na biso il faut na na air auto solagane en global na baknyo so relation baknyo to kuta église to sambeli biso nyos mais yo na relation personnelle na nzambe yo sambela ka air nini on a famille on a baknyo so bazaka pembeni bo fana ba lo pombo na ba quartier ba yebeke ye air wa priaka yo priaka air netinga na air na priaka te poani na leka ta poani na mo prier so ga ifinga bebiaka na yi so benga ko zana problème na bando sambela so la musika na pongi na kati pongi na ke sambela siko yebisa na zana na leki stade wana mais yo personnellement zana air nyoso la o sambela na ndana ndeko ebelo ko so boma biso eza mituna biso na esa ki tout dans la vie de l'homme c'est quoi c'est le mental oko bando bisa babozo bana kati ya vina au perdre pe ba relation malamu ya solo akosa munoko na yo wana Bible zo ba van fungola munoko pona koloba baola lolemo mbala sambo mais baola pe mutuna yo olingo lobani liboso na nzambe balobaka pamba pamba te Bible zo pekisa mto bitango zo ya liboso na nzambe keba na malobo lingo bimisa na munoko parce que yasa na likolo biso to na se et yambwete yo loba yasa yeba ki makamno so yo koloba na ye loba mukie mais sala ebele ndeko il y a des frères ici qui se disent frères et des sœurs au bazar incapable de respecter même programme au pasteur à PC à semaine. Tout ça, on a 22 heures pour dire. Mais quand tu viens ici, aux hommes, tu as le besoin de se lamenter, le besoin de passer, on va se lamenter pour yo poser ça là. Yo nanzambe, yo mtona nyonga nzambe. Ya bando botama maman tu okoli benzambe mtabate lo asali yo mingi yo na lusali nzambe lo kota. Mais à retour au côté pas na ole, alors bi c'est donnant maintenant, ça il a nganga pe na sala. Yo comme ko boya ko sala molika ya sala. A sala lo te. Ndeko watobele ba bazaka na bizeli yake alo ba so nzamba selinga te akumuna nzamba yo munza na mimi tara kizengyo yo munza na meloni ndeko ibatu lokwa ba mona nzambe na misu te ba mona nzambe lokwa lokwa donc na azobanga bakunja mukilo azomona misu koleka nzambe ndeko me mutu azaka lo er nyose zaka nzambe ozo ibate akobomo à tout moment akonyokolo à tout moment ngana bato ngana yebi na kati ya musalo banana bandi na yebi nzambe nzamba pimela bango liwa le loi changer maladie le loi changer maladie ndeko on a prié plus de 20 ans nzamba boyi a olimbi cede il y a des fois dans la vie il faut s'arrêter au téléminan au talisi ma place au tali obi na présenter na otambula siko na caractère na ngai eza na ngai vande na comportement nyonso ngana zo afficher on azolo na siko lobby à venir ko zandengeni. Parce que l'avenir de l'homme, ça se proclame au présent. Na oyoloni le lolo ko fixer yo lobi na onde ko za. Ti le lo yo ya ka liboso pasteur zo buka lukuta. Papa, omoni na zaki boye tama na kenebe nzoka maboro beneza lukuta. Est-ce que pasteur ba consacrer pasteur soko kosi za musala za masolo za ya modi na par ya nzambe. Malédiction qui dit parce que tu lui as menti. Ngana ovana ngana occupé solo ko polane na yo ka na vandi na yo ki opé na accompagner pe na lukuta na c'est ce que ma Bible m'a dit.
Yo kati na osani na bando pamelo te ne ko sona bando pamelo la tsolu kuta na yeba ke na sima na ngona ko baksila o frappe. Na otiko ke ndenge ngona. Alors pona ko makuna na otiko yo kosi sisi na tiki yo kena. Kanda nzambe la ndio kuna. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Satana lingi batu batambwa na kosanga koyeba na kati incompréhension. Batatola ko mwa nzambe na bimbebo na mitema te. Yo pesa nzambe kaka nzoto apamba. Mais am na opesa nzambe te. La preuve ano fandi wana na hotel même na reprocher makambo ozo raisonner no makambo libanda. Qu'est-ce que ça va te donner makambo ozo raisonner? Au contraire on a solo bano ndeko bikisa. Nano pesi nzambe makolo mibale ya vina ote. Opesa nzambe ka lokolo moko. Un pied dedans, un pied dehors. Ndeba français baloba. Molinga pa mbono ya lingaka 2 pieds dedans. Dedans dans la profondeur. Yo ga ditang yo banda ko lela pona maladi yo la passion yo ga tinga na ndima wango. Yi so yeba nga bien me o ko ai. Dabanga na ko parete nzamba osanga be pwani oui batana courage ko kize nzambe bazawa na yo ka bango mikolo nyoso na mato ilanga. Azwa kize nzambe mabe yo sali nzambe otala tozo funda nzambe. Yo na corriger na matin na corriger ndenge no setaliete. Ya omonaka grandeur donc ozomona ke Satan bebisi mutu ya mutu ato faire comprendre likambo ndenge nini azo comprendre kate batabongo ndo kaka mkubusu bovanda bazo isamno akufi kwani parce que nzamba a vomir abaye a pesa ke temps ya comprendre vie alignité nombre. Nombre chapitre 12. Premier verset à 15. Alléluia. Toye koli isolo ya Josué. Nzamba telemi liboso ya Josué ebisie na kozala na onde nazaki na tata na Moïse. Mais zalaka makasi zwa courage ya kotosa mibeko na ngai. Méditer yango mikolo nyonso tongo midi pokwa. Po ete yo zala makasi liboso banguna e na pambola ba entreprise ya nyonso. Aussi longtemps bana kotosa nga na alliance yo ozala mutu na ngai, yo ozala na relation malamu na ngai. E ngai na bana ko assurer protection pe bénédiction. Na bitumba boyoka ekobunda yo kam tozala molongi mutu akotelemela kozala te ndeko na ngai eske sala maki bongo Joshua mona na kati ya marche be baba na Israël bakufi 36 atelemi oh mais na ba promesse ya nzamba loba na ngate ke bato bakufa non abe na teke na bagaro tokuta na ngona mboka na ayimboka mukebo ko betanga non nazonga na tuna nzamba akekolela na jeune banda tongo ti poko pasoli bilamba zo bisopela putulu ya salite sacrifice kolo olaka kinga liwata kolo olaka kinga pasiote e uti wapi Zamba bandi alobi ngai te telemaka ta jeune Israël. Il y a des fois Zamba zo fanda nié azo c'est la yo tout na yeba question pour na vie. Si seulement si oyebi le côté concernant pas sur comme la vie. Ndeko lia ko masquer ki ndeko za na ko masquer via mabe ya débauche za na ndeko za inutile. Na opeso toli so oponi ko sala nzambe na discipline te tike église ko ya na double face te bima pour mu ko les ali to ko yoka ko mutu ka mo etuta ki akufi akei. Pourquoi? Parce que Zamba za ko mona en secret ce que tu faisais. Et ben on peut se kanda. On s'en attend, on se disposer monter ma liboso na été car lokuta liboso basali na lokuta. Liboso na mo nzambe lokuta na ba prière no lokuta Dieu voit tout. Ngana za kasona moni mutu abanga nzambe te makaza ngade giza osaka na mingi même na kindoki na mwana bengane na église. Pona mune ba komi pena wa okufela ngambala kata to banda ba cotisation te. Aya pesa musala makasi na bengane okende lokezi musugesa. Pour nous otala dernier aux autres ambulants on memisanga ngambulo bia nana tanga na ba cotisation te oki makamala lobi amen mutakufa na parazaza o mutakufi po accident yaki accident yaka na paraza accident yaka so yo bebisi relation na ndambe atindeli yango po ela musao akaza bozati amen
Pour ayebi ke ba ote na mate ayo zo lingo kate ndeko nanga soki ozo kate patisa yemba nini ya abiso mtu azoka conseil tetika e conséquence e ote conséquence te ya bien biso zaki ba teti ya kosakana te mais lelo to lala na seto fuka mate to lala donc kolo ko monya biso mambeta yo sakana o kata yo no yebi frère c'est keba yo tika lo wa se kona kitoko eleke mingi le lendo la kitoko na papa ba mona te na ese yaya ba mona te nzoto nyoso na kitoko mobali ata mo ba mona te yo ko nuna ka bo amen amen na pa longwe giza mo sa pe ko temtu na ko compare pe tazo bala pe kate les homoni yo lokolo tombola beauté na mingi na kati ya motema que tu es belle obine ba sera mikolo na ba quartier même na ba famille na biso ya kitoko makasho na ba tula asuka bota mona mona tato bota mona vieux na quartier beauté on etenga na kati ya quartier mso ko mo lingana ba jeune garçon bana mike oya ko bota po azana na vieux ba luenge ba bière poani asala ka lolendo mobali ya bière azo ko bale azo bude mobali wana kende gis ko sambela alingo ko maté ate alinga ba alingi via luenge se croyant tellement plus belle que toutes les femmes du monde ayebi que na beauté na awaracher mariage atelenga na omoni mwana mwatu aza elonge bambuka lokolo opération likofi mwana mwatu na bala na misu na na quartier ye la plus belle ya quartier atelenga na nzoto na kitoko na taille wana atula akoma vieillesse ekanga na quartier pire c'est vieille ya quartier ya ba petite nyosa quartier mais bilonge bambuka bamu fube bakei ba koma mama bana respectueux na mibali na bango ya tikali nini na lolendo nde kwa partir lolendo apamba etulisa basi na ba quartier tala quartier na bino bien omona basi kitoko makasi batula batikali wana yo kenda ko maman ko papa zo ko zonga nini grande yo sa yo bere grande mais grande ra otula nini wana o mufube a opese mboto otuna grande ndeni bozara aya kama bonde ya pa mabonde to sa suna likam nini aye ko sutura ko bondela na reta esengo mwasi asakana ngona jina bulenge ya munyango te pwani lolendo elekaki mingi atelemela kina nzambe bamufube ba okenda otala ka boy mususu mona lolendo ba diplôme j'ai étudié moi j'ai patati patata tu as patati patata bisobe to ana et nous avons etc. Alléluia. Ndeko la vie c'est d'abord la bonne compréhension et la relation ça na nani na Nzambe. Ce ne sont pas tes diplômes. Et la relation ça c'est même pas ta beauté. Non. La vie par définition. Oui, définition de vie veiller. Oui, définition. L'église on appelle ça définition selon le Seigneur. On a vu selon le dictionnaire. On a un dictionnaire à l'eau. Dictionnaire à l'eau on a mis les alades. Il pose au monde en faut que la fungolo mis au côté avec Michel Tala n'a pas autant. Au moni ta définition il y a vie. V l'axini. I l'axini. E l'axini. Le moment et l'axini. Libéla na libéla. Une vérité imposée par l'Éternel. Bo solo moko nzamba tie na nko. Awa tiaki confinement na nko. To sali yango te. Mutu alongoli yango aza. Obi po confirmer longo biso ba mzuto fuka mto leli ndeni. O leli beno lembi na prière na 3 heures o lembi donc na ndengo bambani na sima oyeba te. Kaka mawana yo ndeko. Prière à long métrage lokola mawana yo frère. Ezalakate. Prière mo ko na mawana na makasi. Ezate. Prière mawana ya fuka olele et puis okoyi na poule ya ke action sala ki to muto zo la to sujet bo sambela nzamba kanyima to azoka mote. Bondela tia fungwa lito isiko. Ndoko yoka. Yaya l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Tout ça na yokaka. Ololuka ba sacrifice ko fuka makokuta ba jeune ko sambela eko mindondo. Zon nzamba sa pesio boza relation malon batela ngoko luka mindondo te. Batelo sala o frapper une fois na vieux kende liboso. Tiko luka mindondo. Maona yo lelo ba église zongia ba pasteur mtu bazana ba sambela kutute bangamba baka eza malade akeplele kuta monengo couple supo tout mula sukanda nzambe ba obalukila batu makambo akesala susu ba comment on dit masque ayo koteka ngolo su na kate église ngabinza tana yo kyonga nzambe webi na quartier ngana na frère moko ba frère bazao yaza lokwa mutune ningana abando sa na église mo munene pas pasteur moko
Si on banda pasteur on a confinement posa acte mabe ko senga mabunza na MP 100 kg des athées. Ngande na mangam. Et comment ka pasteur ça vieux omoni mutula bino omoni batino bino ba pasteur omoni na memingam. Ndeko ala nanga beti na porte ndako nanga na okota. Ye faut kaka so ni sanga na place à pasteur wana. Na yebisi olo so ni sanga na place na yakota la ndenga na travaillaka. Est-ce que on nanga na boité na mboka na biso bakoko balobi muyaka moka fingisa bayaka nyonso mais est-ce que ko meka penga te est-ce que so ba yebisi ngana so ba garçon no so pembe ba besko ba so lever ba ba ketch ne ba garçon na ba bogar ba so lever ba est-ce que fona so ba garçon so pembe na ko yopo za pembe est-ce que na comparer na ba garçon oh t'es vu ils en ngona tenga bo tiko point yo so comparer na ba pasteur nyonso ah na linga ko lo baka wana azima sasa bimi malembe akei lobe otika ngata ko belela ngati susu na putu pasa na okele. Et puis comme fraction ba nataka zo na presse na mona ke. O lekinga ka boye. Yana ba ke père na to na moni na olobela yi. Ayi olobela. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. O moni ezo sale boye. Eza mutu na yi. Siko foko aider yi à comprendre vie na sens malamu. Or vitesse so ba no sai na l'église wana. Soka zalaki awa. Alingaza na vie on a terre parce que c'est un garçon de bien mais ban futuma ya ba quartier ya ba millier bazali ba loyenga basi ba loyenga ba camarade ba papa ndezo emballé mutuna ye il n'a pas le temps de se concentrer pour sa vie devant le Seigneur et dès que yo za la terre pour ko lukangu ya nzambe sunga yo nde koko resir bitumba invité ozala ka perdant parce que le combat de la vie est spirituel. Or la vie elle-même est un combat. Obunda po nzambe a imposé ba vérité malamu na avantage na yo. Soko tiki nzambe a imposé ba vérité makasi. Ah corona pesa ki vérité makasi mais to supporter ngwa. Na pasteur ala di ba atuwa mboko izana ba pasteur ba panti. Pasteur ala di ba gan sali émission na TV. Yemo ala di masque ala di ba gan. Abi bien aimé, to singa na bateau bazana ba bandeko ba beli covid. Baya na bangwa na église nanga na sambela pona mais yemo na bagan Alléluia. Amen. Mais biso na mawanzambe tokei to sungi ndeko moko mwana mwasi ya muke ya koza na ba 19 ans mwana mbali kaka ya muke loko ayepa achaki ezeni bayene na clinique université kuna o azana corona ba isolé siko mama na ye ayebenga so ndeni na yebi pete ayebinga ba biso te maliboso ba ba ko yebe bele yo so ba bango te c'est normal no baba na kulwa ka zolela ngai mwana wa ngabi wabiye ote o wana na yeba fani na kulwa ngana ba pasi na ngana makambo ko ile ngai me na sambele mwana mwasi ba forcer ko le na kulwa ba zongi sisi ba mama ba yisi mama na bango kaka yo mto za permis ya kopesa ke biloko alia yo no mona ita te na za tout la lela eti covid ici la peut olandela makambo robot nzoki za na ngobongo te. Et ça n'a pas simple fièvre accélérée, malaria, quand il y a pas accéléré, na été azémia, ça n'a pas fièvre, ma carte ça. Alors, ba minganga oyo, ba minganga, couper ça comme ça minganga. Alléluia. Alléluia. Personne n'ambe confiance. A couper ça ba minganga bien oya sali la kabando, pesa ba maye la ko leka na maboko na ba mpote yo obika mbam. Tena kaza ko zalia. Mwana na tanga ba oluka ba lukele ba complication ou tienne ba sous ba traitement makasi nzamba sungi aboti avoir bas tout doucement na munganga ba docteur ba kambo ba professeur à médecine ba sutuki ba komi aboti normal ah to longola wa pour na ko épargner bébé comme pour na ko épargner bébé te boyo ki sonya zangi na covid te boko saki comme maman na zo tuna frère moi passer dans la cabo c'est kakatin na ebisi ndama asali mwana bigi mais ah le bati l'autre frère ça il passait à un choc makasi à un problème makasi tika ikandinga ah bigi ici mais biso to bi malobi tika ikandinga ah bien ça va et qui c'est adresse ba pesi bana to bandia wapi to gotang to tika na 15 minutes photo 6 est-ce que tu gotang amen on faut ça parce que ça n'a pas ça tous au bela tibelo bana tikata na sambelo na nobila pour pesanga ba mena est-ce que tu gotang
So tuninga papa sala yo na sala kaweze éducation na pesa. Oye bandenga osela ndambe. Kosela ndambe selon yo te. Kosoko eba kinzambe nzamba linga sala l'église ote. Ti a sala l'église wa tio parce que oye bien ote. La tio na disposition mutu ayebiye alaksa oye. On a osala comme nango voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Wa sala matu ya koyoka sani. Maboko wana na boyango makambo na boyango yo lelo zo se pesa ngati. Alléluia. Eh talaka ya talanga. Alléluia. Nombre chapitre 12, premier verset à 15. Totangi na kombo na Yesu. Marie et Aaron parlèrent contre Moïse au sujet de la femme éthiopienne qu'il avait prise, car il avait pris une femme éthiopienne. Il dit, est-ce seulement par Moïse que l'Éternel parle? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle? Et l'Éternel l'entendit. Or, Moïse était un homme fort patient, plus qu'aucun homme sur la face de la terre. Soudain, l'Éternel dit à Moïse, à Aaron et à Marie, allez vous trois à la tente d'assignation. Et ils y allèrent, tous les trois. L'Éternel descendit dans la colonne de nuée et il s'éteint à l'entrée de la tente. Il appela Aaron et Marie qui s'avançaient tous les deux et il dit, écoutez bien mes paroles. Lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi, l'Éternel, je me révélerai à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai. Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse. Il est fidèle dans toute ma maison. Je lui parle bouche à bouche. Je me révèle à lui sans énigme et il voit une représentation de l'Éternel. Pourquoi donc n'avez-vous pas craint de parler contre mon serviteur, contre Moïse? La colère de l'Éternel s'enflamma contre eux et il s'en alla. La nuée se retira de dessus la tente. Et voici, Marie était frappée d'une lèpre blanche comme la neige. Aaron se tourna vers Marie et voici, elle avait la lèpre. Alors Aaron dit à Moïse, de grâce mon Seigneur, ne nous fais pas porter la peine du péché que nous avons commis en insensé et dont nous nous sommes rendus coupables. Oh, qu'elle ne soit pas comme l'enfant mort-né dont la chair est à moitié consumée quand il sort du sein de sa mère. Moïse cria à l'Éternel en disant, ô Dieu, je t'ai prie, guéris-la. Et l'Éternel dit à Moïse, si son père lui avait craché au visage, ne serait-elle pas pendant 7 jours un objet de honte? Qu'elle soit enfermée 7 jours en dehors du camp, après quoi elle y sera reçue. Marie fit enfermer 7 jours en dehors du camp et le peuple ne partit point jusqu'à ce que Marie eût fait rentrer. Amen. Alléluia. Alléluia. Olani matangi. Ope sanzela to fungulango. Ok, to faina kombo na Yesu.
Alléluia. Alléluia. Frère, vous pouvez amen. Boyo kamakam loba aw. To célébrer Nzambe. Boyo kaka. Cahier de compte Nzambe a ouvert na kilt nyonso to sala Nzambe pour attendre comment tu te comportes après avoir écouté la parole. Ko sala rassemblante ya ngom tezo freiner ma pamboli na bino. Alléluia. Alléluia. Ndeko ebinga na calculaka nini na calculaka énergie na bebisa. Na ko sala ba ventir na mukili. Na kanisaka ba sacrifice na sala na ba bêtise. Ni na toka ba mutoki ya pasi na bana banzala na souffrir pour ne loko te pour na sentiment mo boya nzoto kaka pour na osepesa nzoto na kanisaka ba nuit blanche na kaba ya na vandi be pour na ombela masanga na ba na kaza ba énergie na bebisa podo na oke na kaka na ke bunda championnat mo na sport pour na eloko te sima na mboka ngo pesa na ngo pe malamu te to gagner pe eloko te. Est-ce que na nga alors on a réalisé qu'on a pris sa conscience avec vivacité. Même quand je faim, même quand ça ne va pas, même quand ça va très mal à moi, maintenant Lukana s'est sacrifié. Objectif numéro 1, il y a énergie naturelle, spirituelle, on a fait sabato et ils allaient pour nous servir. Est-ce que vous avez Alléluia. Alléluia. Yango so na kanisi ba on a sala ba temps na gaspiller ba énergie makamba pam na sala ngo loroté donc faut nous amener à PC même fois 100 ya on a sala kwa on est à raisonnement na ngana éviter so ya yezande yo tala passer na o gaspiller ba temps et délai ba énergie na makamba pam mais so comme une église o la sandambe ko lembi o kwa kopesa makasi ya nzoto o kanzana ba pambolo ndengwana ndamba linga bongo te comportement échoua kana kata relation personnelle. Ndekwaya alinga kosanga zanganga bebisi ba dimanche abino botika ngana na zongi nda ku 15h ko na yi alinga kosanga na ese mama yo saka nya ndambo bebisi ba bia ba yo esifio zo polo ya mutu ba peso suki mutu na bebi. Tu pensais que quand tu faisais ça Nzamba atika kio a sala le côté tala lelo o kufa lelo te soko lingi lelo Nzamba peso atali oken il faut se repentir. Tala babilo ko zolinge bimo na kati ya likumba misuni balé son zolingo maté parce que à moitié cœur les a divisés en deux. Une partie aux la vérité, une partie aux jouer à cache-cache aux bomba. Vous confessez bien Nzamba opambolote. Ndeko beti nga bashita Alexinga air nanga pamba, Alexinga air nanga pamba. Elo nya umi senga na ke bizo nganda uti 15. Buzoba. Na pesi occasion pour le battre que Nzamba pesa ki occasion te. Aboina. Alinga bukela nga ba mabaya nyo so panzana biloko na likolo obeta bashi na kangiala na bwa beti patete coup de tête na ba beti mi coup de tête aso ngana bizo compter beti combien de coups de tête est-ce que vous comptez et si manango confesser peut bien te ba coup de tête to ofele nyaje ça va na kati na lembi lelo o papa na la tanga habité abala la tête. Oh, les églises, les églises, les églises, les hôtels. Bah là, l'église, bah là, la permanence, bisous en permanence, c'est sûr que dans l'état, bah, on a son là. Bah, il faut que les frères, mi, bah, les bas, là, ah, son maman, bah, te belé, c'est que ça service. Et tant on tout ça, le mouvement, toi, peut mener la commune, bah, bureau à l'état, faut signaler. Surtout signaler, t'es, bah, on a contrôle, là, comme maman, discussion exacte, zonganda. Kendo fananda. Soko ye ana osela au mardi na 12h au confesser les sobandela soko lobi obando lobi bazako mona ba église o ba ventirer siko awa ngala za ventirer abi ulingo bomanga ngabi merci nana la soka biloko za na mona katole ba biloko chana na biloko pambala ba demo mo bazangila ta forme donc so tali na liseke kutu na forme ko legai o stas ko de ba bébé si o komi salité mamu koloboye o komi ozoke les 60 ans salité à niveau haut. Na makolosalite nzoto mba salite lo oyebi ata ko sokola suma ite ndeti no kino sela satan pona mugamba bo pona suka bo nasi bongola no mutema lokwa ndamba peso ko to kutana bongola mutana ko sunga yo na pikola babilo kwa les encati na mais na condition mo confesse tout et ne cache rien les lots de jours ko singai loko ko singa na linga lokuta te alors moi to continuer service ezate lexinga air
De 11h na 6h musala 10 na 10h. Na vandi à 11h na yambi ba na ba ke 11h quelque na bandu yamba 10 ko ya tozana yo. Na l'exir na ngaso 4 edita ya pamba. Po o lo ba vérité te. Isonga. Na pesi occasion suka mari. So ebi ko lo ba vérité ya ka mari. So ebi ko lo ba vérité ko ya te. Merci. Merci. Merci yaka. Ozanzala. Zwa. Saka na pesa ki watali pate. Omoni mutu pesa confiance. Ndi baba na ngai. Oza bena musala nzambe ngai bina za pusa yo ebisanga te na za musala nzambe. Yo mtu ko ebisanga. Ta nzamba benga musala za na témoin. Na tunyo so nzamba obenga ministre chaka témoin. Ye mo mtu ebisa utkina za musala. Bato ba muna misala na yeba biki oza musala. Na za puso témoigner ngate. Témoigner nzambe na mutema no pour témoigner Satan pendant longtemps. Merci baba. Abimia le quoi tout le monde moi mke. OK. Kokende nyonso wana bye bye. Wabia. Et samedi dimanche wabia. Alléluia. Amen. Et l'autre so ka pour la patrouille nzambe za mitema. Frère, t'as la même yo bolingwa liboso. Bible zo réclamer bolingwa liboso. Premier amour. T'as la bolingwa liboso yamba nango Yesu l'église hôtel, l'église mususu. Ezala yo l'église. Est-ce que vous se comporter quand ndengwa? Frère, bolingwa liboso continue en église ko bungisa ngote. Maman, ko bungisa ngote clé ya relation personnelle yo na nzambe yangwana. Est-ce que ça? Amen. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Bati bani bakota na katekisi basambela katika basambela. Ndeko nga solo yiko yoka te na loba no sote. Na otika. Sala oyo lingi. Est-ce que ça? Amen. On dit bato ebele surtout ba maman mikolo bazalia. Ba o bazo yoka te kokota na église na retard. Mais azawa na zolo kanzamba pese musala. Azolo kanzamba pambula et pas ses années ndako. Mais azoya na église kaka na retard. Na bengi batu musubu na kati ya bureau na reprocher le musubu na laksa e eloko ya somo neza na valeur te wana liboso nzambe pesa kama nzamba za mukonzi munene. Est-ce que na tuni mususu mukwana ngabi soki kaka yo ministre moka mukilo abengo ata provincial bano to kutana pona peso musala na RTL. Na na rendez-vous no ata ibso ko to kutana na RTL. Olingo ya na retard. Ote papa olingo bange pas za ministre. Mais nzambe siko mukili na wakela na ministre. Kwa no zo banga ite. Et na comportement boye na bambula no zo sa église oze nzamba pambola ndeko. Inconscient que bazali ndeko ti lelo na kita lelo bakoti na retard. Asala kate elo mo asala kezati. Azaka na misala na ndako na ye mais azo na église na retard. C'est l'inconscience. Je l'ai dit au micro et zo bimana baf. Et on a remarqué que c'est inconscient ndingwana na olobano solo. Alléluia. Amen. Pour ngai na ebike mutu azo lukanzambe, il faut bannir inconscience na kati ya vinayi. Azo prise ya conscience. Na kati ya mutu azo. Amen. Alléluia. Amen. Oh, moko alobi na nga papa, kama lupangu nazalaka na ngo ndambo wana, nateka ngo na masina, nakende poto. Na pona poto ndo kosani. Na poto kesani. Ololuka délivrance yoso luka nde poto. Ba esa ke poto ebongisa ba. Poto ebongisa ba o nzamba benga ba pamba na poto. Yoso ke de poto lo yenge. Ndeko ndeko ayoka ngaide. Ateka lupango ake poto. Ti lelo bala rouge ya osombela mwana tikao. Ezate. Poto ya minyoko ya butau. Kaso benye papa. Papa na soni na baninga ba congolais ba ozulanga ba kopa musala a papa nazo souffrir. Akuta na bande kumsuba na église ba kumuna ekuna muna na aza mutu na mboka musika. Talaka muna mutu mtu na France na mutu na Allemagne mais mutu na Allemagne na otini mutu na France mbongo palia. Pouvez-vous imaginer abia zoka soni ko kolia na balier public na ba place au l'état tchaka bat bakene kolia. Ngabi ko yoka soni te kufa soni kumuna passe oyoka nzala fembe ko beta yo okokufa na nzala. Oane loko tekene kolia. Na ete nyonso eza poali na pekisa ki oyoka kite. Yo soko lingo kende ba poto no lingo pamba na Congo, même pas en Afrique na Congo. Olinga ko bima okenda ba poto ko beta tout poza na mbongo na yo kesa na ba séjour na après ça ni osongi. Yo lobité oteka un bien matériel moko za nango okende moni okabi mbongo na yo ya opele mbongo ekei. Moi lupango wana oteka ki 20000. Et puis mbongo ngo pokena audace ya kolia yango ne bandelo lele yango pe ndambo etika ke saini esili buzoba. On a baninga ba otinda ba conteneur. Qui te dit que yo pe soko ke ko otinda conteneur? Nana yebisa ke bo.
wana lokuta munene lokuta munene lokola président moka kalabanda oloba na mboko lokuta munene wana lokuta munene. Alléluia. Kopivaka pona baninga te oboya zo sala bwenga peta na okele na ko sala neti ye te ya ye eza ya ye tika bilandala na yo landa Yesu apeso pe oyo ya yo nzambe to sala nzamba diversité ya ba moyen ya ko bénir bato nyonso ba be encore bénédiction mais papa a eu bénédiction na musala zo kele ba sala ba ofute les 30 ya eu bénédiction pour que no creuser diamant a eu bénédiction financière ya eu bénédiction est-ce que on nga Kwani parce que ça ina zamba zo kata kata babiloko pour asutuka bo matière première mo bimi a eu bénédiction ya eu bénédiction nyoka linga so ina zamba abomi nguma wana tanga panza mtu na kuti libanga munene ndeko ba bénédiction za sorte bele ya eu bénédiction pour que ne coopération mo ba a gagner commission à condition na kati affaire mo tourner et boti monge belé et fungola vinayi donc au moins na bénédiction za ka combo momoko mais ils en a ba forme et belé ndenge mo pena malédiction za momoko mais ils en a ba forme et belé na kati ba to oyoka yango ndenge to différent na bilongi ndenge pe ba bénédiction na za différente et koko kanate tiko copier ba ninga tika bilula lula eloko ebomi mukilo lelo bilula lula na nina sala ka lokola ye na nina sala ka makambo lokola bango na epsa ko yo sala makambo lokola bango est-ce que tant nzamba kila ko epsa ko boza ba passa na bénédiction pour ne olingi ya yo ko kan lokola ba bozo landa e pourquoi et est-ce que mituna ki pe oye ba pe ya zoki ngo ndenge nini obandika kolanda yo na zo telingana na poto wana c'est moi benga papa oli le pena nzala zuru ba munga senga pesa biloko alia aza mutanzala abina papa repose on sec boinga bien sec yese papa bi yese papa bina peso biloko alia abia c'est tika papa lo babongo mutu oyo papa ndolo ba mental akebe la mental nanga na poto mali il est fois dire quoi sofa qui trop asiko que la mental akebe ba ke mental ne saki mabe na poto awa yoka kite abi père na oluko occasion na zonga papa na ngai ngabe luka fuka masambela tote provoquer quoi poza mikanda te ke luka ba policier aotambula policier ba monete to ba refouler yo saka na so nzamba kineli wa frère bongisa na nzambe pesa na mena bien assise ndeko so ti occasion ko kota ko yoka loba na nzambe ko mona ngo era disantion te o eza barte yamba simba salela ofungwa ma okende liboso vio to koti to ana droit erreur te poto zonga sima non boîte à vitesse na ba pesa ka ya okende liboso arrière ezate na katia mutu nga zalia awa bible solo baboye to zaki na période oyo Moïse azokamba bana Israël mais Moïse azaki mutu ya mai na makila lokola yonanga autaki na famille moko boy famille biologique na ye papa na maman na bandeko ne bazali parmi bandeko na ye o babotami na bango azaki na yana ba yana ebi bale Miriam na Marie na Aaron nakati ya lingomba Moïse bandeko kamba bazalaki pe ba serviteur na ye amona teke nzamba tomboli mwana wa muke matie bino basali na ye olebo banga ye te bino bozo asiko ki petit frère ya famille biologique bo telemisango so awa bandi petit boni boyeko ezali ba commandement ba nini yo ninga commandement biso no to ba prophète yo kanza ka yo mo Marie pa yambia basangani banguna Aaron contre Moïse yango mwana ototo lo bani makamba oyo ka omoni mwasi wana ke zo asuste ndeko ba côté privé ya un ministre de Dieu on nzamba lingaka te ta mwasi yango alingi mwasi yango mpe mabe awa Éthiopien wana mami yango na basi na Marie abi yango azoka ta son denga yani naza kitoko ke linga msemeki mo ya bien pe oya ko botela biso pe bana kitoko ya yo so kanga te na zo soki mabala batu na kota te yo so ngana ko tuna mambali bala na yo parce que vie privée ya moto ezalaka bonga na kota makambo no personnel yo mo fo na ngo pa nga o s'exposer na relation frère salaboy sœur salaboy tango s'exposer te je n'entre pas c'est comme si ambassade de Saint et kangami au presque visa te na voyager ne nakati ba amen soyons sérieux ba kota kasija vie même ya ndeko na yo eza vie privée na ese personnel okokota ngo ndengwana amen ndina musala nzambe za ndengwana po ngana banda okota mbali ba no yo mfu ya ko isanga amen donc na autre na frère mon été frère na koti libala noté mais olimbisanga mais na ba question na ngeza boye na présenter ba question
Habite père. Il m'a répondu selon yé. Soit l'obi n'a pas vérité, Nzamba Pambole. Soit à Kosinga. Et t'as lié. Tant que vous avez tata wana kuna na kati. Ngana kozala. Oyebi tatango. Oyebi tato bakino batombola wana. Soka saka demo, soka saka na to ebite. Mais tant que vous avez kuna. Yenda koyeba. Ngana kozala te. Ya to o invité ngai. Nzoka yo invité te. Aye na makasi na yemo. Alléluia. De ko dans ba place oyo ko blaguer te na vie. Eza place ya choix. Ko bala pona mawate. Ko bala pona intérêt mbongo te frère. Tu vas souffrir. Omoni mutu so akoti na libala ta yeba banger ya libala na kati te. Yango mona bato ba na tolo bakate ngaka ataka yo tanango pasi na bala na ngaka. Abali akomuluka panza sani abima. Qui célibataire est bien. Ah, bah ça qui okota to yoka kita. Libanda eza katite. Kati ya libanda te. Wana kikinwa. Masesa bakinwa. Eutaki na Nzambe. Na ibza kyo. Tant que Jézabel pas bali mon Nzambe on a roi na cap. Ah oui, eutaki pe na Nzambe. Ah. Eutaki na Nzambe. Merci. Alléluia. Amen. Nous combien de maman va vendre on a papa va lingati na toucher pour on a son a toucher tristesse là ti ba. Pour ba ko na poule ya mabe. Ba msu baza so uti prière a zonga bo ndio laza ki mais moi si mto bande bitu. Moi si on le combat la tique église, c'est na pexé que une église on a yo karaté. Na c'est papa kolobelo roté. So ngai na ngana sali mo lomo mais yo na pexé. Yo za protection na za na ngoti. Yo romilu kula makamzo la ni mo swa. Alors vanda ka kimia mema mokumba ayo. Oyoki. Frère. Sœur. Oh papa le bagité. On nous rappelle on me connaît. Alléluia. Alléluia. Aaron a Marie ba ndiko finga Moïse à cause ya moi si na yewe ya lingaki. Critique. Bible les autres batang bazo critiquer l'Éternel a entendu. Nzamba saini ayoki. Libela na libela, seko na seko ayoki. Abi wana ba otonga nani? Musa nanga ndumba. Awa chanje ba tipa pamba. Etali bango nani? Nani wana? Awo ndeko nzamba tuna kiteke avanza yana Moïse, Maria za yana Moïse, baba ndeko ne famille nzamba tuna kiteke. Abimeli bango. Abi yoka Aaron a que plus loin azof sa Moïse abi biso nyonso éternel alobaka na kati na biso no to ba prophète olinyo gay boye okomisa basi nyonso yo zo kanso dire éternel alobaka na kati na yo biso no to ba prophète ko saka na batu ndengo na te et d'abord so sa mwana muke ndeko so nzamba tomboli mutu na libota na bino benge suma muke ozo ate ba benga na Bible pa kalingomba géant à église yo zo benge mwana muke nzamba ko tufu na yo Yesu na kati ba Pierre na banane eto ko bisanga disciple mo kazaki o Yesu azaki mukona yaza azana Bible azali tous les disciples de baleka bi Yesu na age Bible zo ba Pierre akwa ko benga Jésus azali roi mwana ne tope koko na ye Pierre wana oka Pierre na kataki oza amen alléluia ndeko le vrai problème est que Nzamba zo reprocher biso toti ko sambela na loyenge toti ko tambwana na loyenge a traiter ba relation bongote yanga zo pambola biso te mbula yango esili loyenge église lukaki na kati ya mboka na kati ya monde mabe kotaki na kati église loyenge kotaki makasi et puis bisi relation na Nzamba beti église to fanda depuis mars tito yo kozonga aw na nini na août hein na août ozo compter ça fait combien de mois n'est-ce pas 5 mois et demi ya boya lax na monde entier église no fonctionner ya Yesu ezali échanger lokola Nzambe atikali Nzambe tozongeli ndeko pomona ke batu baba nyama babangi Nzambe de kana kozongela pasteur a profiter lokwa linga mbongo atombola ye to moni pasteur azolinga mbongo ndeko na ya bima na église wana tika ba sentiment ba morabi otekela bino ba masque avec onction muso ke plus un pena don rapide yango pe na Facebook $15
bandimine so batala bandi batala katalaka maté ya pasteur azotea batala katalaka ba miracle ba témoignage na Facebook ou na internet. Si cette fois-ci ba yebi que non les 15 tozonga déjà les premiers acheter déjà à vendre. Asuka ba maputo atongisi na bitende tombola boaka oyo à la praille na ngona bi $15 avec onction. So là tiango corona moye joao et ça tu comme là ta que on de couronner lui. De quoi est-ce que ngana na tikelo mona corona na Congo de. So yo mona ki laksa ngai. Ngana oluka e. Na tune yo laksa. Na mona de. Tu es dans les logo no pesa ngakanda lokwa kulata masque. Pourquoi nzamba bitoto sape kaisal. Sokite et l'autre. Est-ce que ça? Na te place mo kula chazo sanga papa ja masque sote na côté na ngabi so côté na obeta. Abi na côté ngabi kota na kitini na kota ya kota. Ate munene mtata pastor ah mtu na ya kokota. Pastor za matata kabi koko so côté na ka okeli kokota te okomilukila ba problème. Fanga nde to fanda wa tote le mana ba zone na biso abatwa leka o yeto mone ko kipaka ete tika ka leka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ndiko na ka singa papa pardon. Yoza mtama kambe la tombo ki pardon mo iza makai kende na koti na longwe na kina. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous allez? Amen. Voilà. Ndeko vie otozana ngo ezana mukolo nango akelango biso to linga nde to sakana na vie na to nyata ngo mbeta ero yo so lexa na distraction oyo ya okabwana ntambe musika ya continuer ko sala mabe pour se pesa o récupérer ngo quand ndo zo mona ba papa mtuna ba famille mtuna ba mama ba yaya ba mikolo abongite na vie nzamba bébissier parce que aibe ko gérer temps na été na entre relation ina nani na nzambe a gaspiller ki moment temps na jeunesse na makamba buzoba o isa ko pesa nzambe kanda nzamba ye ko futa ngo na kimukolo abiyo o sala via malonga te ndeko mutu nyonso zo ka kimia samba kisi samba davage na magie kimia za te na kota sata kimia za munyoso nzamba o pesa mo alipa no moke ato na ndako futela o va na mili mo moins cher tango za stable o vandi o boti o continuer no vandi kimia ba ba mo na ko zo sala nzamba o continuer nzambe na kimia mon frère ma sœur ça c'est la bonté de Dieu. Qu'est-ce qu'on a là? Molingwa nzambe saka ya mutu nyoso te apesa ka mutu nyoso lipa ya kolia mikono te abatela ka santa mutu na kimia mikono te apesa ka banyoso bana na kimia te apesa ka nyoso ba kanwa bénédiction ya bien na kimia te abambola ka misala maboko ya mutu na pamba te ezala ka toujours so mutu na bangier ezala ka toujours so mutu na saeli yo bando tambola mabe osali bi bane belé mabe alika uto bongo na mutema ka siko na 2019 na 2020 olingi nzamba pesa ko mama pesa. Et d'ailleurs, 2020, tout ça est en été. Pour tout le confinement, nous les avons 0. Tu as recommencé tout à 0 en janvier. Na ba ibaruka ça. Alléluia. Zonga, nzamba memi bango na tente d'assignation et si ko yakita ka place au bazo cha sanduku na ya mibeko. Abiboya. Basala tente wana. Aye. Donc on est considéré le Rwanda kwa Nzambe à l'époque. Moïse na Aaron amemi bango bango misata bino 3 bo pusana ba yeba pusana et pemene tumbelo ayisi Moïse abi yo tikala wana bino mibale Marie na Aaron aliboya ba pusana liboso Bible bi nzamba kitaki place wana lokola lipata na kembo abandi kutuna bango alobi tangu nyonso boko banda kozwaka ba prophète na mukili banda nzamba loba makambo ya à part Jésus-Christ et moko il n'y a aucun prophète qui parle avec Dieu face à face azate. Les prophètes vont fonctionner dans la vision, dans la songe, peut-être dans la voix audible. Mais comment on a signé Nzambe face à face, les prophètes vont même nga nazate. Namuna. D'accord, yo kandeka kiti azolo bana yo ki Nzamba azolo bana ndila ndeke. Mais comment on a signe éternel que mon y a bimisi révélation pour moto boye. Il n'y a aucun serviteur après Moïse a tiré la komona bilo kona kande Nzamba la kana verset. Habitango boko bando so ba prophète na mukili na bino, boko tika lo na prophète mo lokola Moïse musali na ngate. Nalobakane bouche à bouche, face à face. Azomo na représentation éternelle en face na miso bomoto azokufate. Todo so la ba camarade. Mais muto modelo na famille na bino bozo banga yete, bino boza batu ya ndengeni. Bo banga te ko loba makambu na ye ko kota na vie na ye personnel. Makambu na sali na nzela na ye na kati ya Egypte ti bobimia e bangi sibirote. Abia lokwa bo toucher yebwe ba ke bo toucher ngai.
bozo mwana zo bana ko beta bino ndeko na moment na nzamba zo linga frapper Dieu pesanga na mena bien pesanga mena bien na sisa nzamba bandi ko tala intention ya bango mibale Marie nanani atala mutu akoloba aoki bango ba oloba te mais na kati ya Aaron Dieu a remarqué quelque chose dans son intention. Nin a remarqué comme il dit ça. Déjà la kati ya Aaron avant manifester ngo libanda abande ko ba ngaye Moïse aleki na nga me aza musali nzambe lo ni sali ngai zoba o nazali abandi ko mi finga ye moko abaza zoba muto ka Moïse akwa ko manquer respecter Moïse aloko tata na bango malgré aleki na âge ba ko sakana été mais tandis que l'autre là Marie était orgueilleuse na kati na ye aosani to boudé nzambe sur place Dieu l'a frappé de la lèpre pour nzamba beta Marie mais sur place mais Aaron beta mbala moko te à cause ya attitude ya Marie à cause ya intention ya Marie na intention ya nandi ya Aaron et kokana ki ya Aaron ezaki attention moko intention moko humble est-ce que on a déjà spirituellement les besoins nzambe a manifesté qui intention ko sa genuer les besoins Moïse est-ce que on a la preuve en étant nzamba tali orgueil ya Maria beti na malade ya maba ezaki pembe lokola mapata tangu lokola neige tangu nzamba longwe gloire ya nzambe longwe na mbala moko lipata na kembo limu nzamba kati koloba automatiquement Aaron a se manifesté alobi kolo nanga abengi Moïse na ko abengi mon Seigneur mon Seigneur limbisa biso na mabe ya buzoba na biso tosali yo tokota makambo na yo personnel makambo yo na basi no zo changer kuna etala ki biso te biso fa eto se contenter na grâce on nzamba zo pesa biso na nzela na yo mais toke plus to koti na makambo ya relation no personnel na mwasi na yo to luki ba problème ata sa mupagano ata sa mupaya etali biso te nzambe de fala juger tala sikoyo kanda nzambe kiteli biso bino nzamba kotela ka bino ndeko biso nzamba kotela amen c'est qu'il est la paix sur moi ba vrai serviteur nzamba kotela et ça la zuli kamuna président de la République nzamba kotela amen nzela nzamba ko likela paka talika mona bino bo comprendre te ikambo yo zo benga grave wana epa na nzamba o réduire nga comme son mukere tiao akanyanga fino na sa ni tonga mbeta pesi résolution na ngona moyen moko facile mais so ezake kanga tio likambo wana elinga ezala grave mais abiso ya grave ezala raté poko mona ngoni makambo elekela kanga okamba kangona nguya na yo est-ce que yo pesa motema pa ndo kamba yo na makambo elekela kanga biso nzamba kotela biso lo na lingaka yango wana alléluia alléluia bango balinga ba vivre ndenge na nil les prophètes chez soi ara petit frère nzamba bimeli bango a frappé bango Aaron fuka miasi Moïse yokela biso mawa Moïse pardon yokela biso mawa na buzoba to bazo ami finge insensé tangango Marie kuna lokola sakina komi kitsa te nzamba betie na maba police nzoto mbala sur place soki nzamba frappé yo to abeti yo pona mutu moko boye o abanga nzambe na kasi na relation personnelle ezaka pona ba pasteur te ezaka pona ba ministre te yo koza na relation personnelle na nzambe mama même bande kono ba sakana yo te na libota na ba telema te soki ba telemi Yesu na ko telema na place na na quartier ba ba sakana te ata mutana kindoki na niveau ni ameka ka yo te soki ameki yo nzamba o corriger ndeko notre Seigneur est toujours là abattre la relation personnelle na ina mutu na ye garder relation personnelle au salaki na ye tango buki mibe ko epatiki otala Josué Josué mtasala ma bete mais moi na Josué sali ma benzamba kati a côté bembe or nzamba ba sia ko protéger a côté sec or ezaki na ba promesse nzamba ta alléluia nzamba lingi ba fille de pierre lo yengete reprendre premier amour au bandaki na ngomko liboso bandaki na nzambe na ebisa ko chaque fois banda ko la période nzamba ndo pambolo makasi na frère o banda sala nzambe ni les armes mambo il y a des gens qui sont ici alors ko na kata bureau na ngande ko dima pamba pesa la te mais nzamba zo pambolo na bloka bikemi ko la nzambe fidélité na bloka bikemi ya ozi la soka $1 million na yo me dima yo tika l'église mais nenga sala nzamba zo pesa azo kende ko sala ba activité azo kende ko sala ba voyage azo sala makambo belé alingi nzamba tombola na ba faire nzamba otombolo ndenge ni yo banga kaide financièrement yo banga nzambe autombolo ndenge
Mais à ce moment-là, on a fait prière. Il y a des prières, il y a d'emblée dans le Yenge, il y a des Nzamba Yoki. On va dire ça. Alléluia. Nzamba tala na ndengo bangi na tali tambule. On tala comportement na miso ba. Na miso ba pagano vivra ndene so ko saka so nitote. Ndonga na pasteur. Ah. Ato betinga drogue makazi ko elangu singa makazi. Tango otuna na miso zanga na so na pasteur ya so. Kwani isa na kati amna ngai. Kuite kota kana am. Kuite za kana sebo. Alléluia. Alléluia. Nathalie siote Aaron na Marie. Pour l'insamba beti Marie maman matiki Aaron. Aaron abika kia na minute na mambo Moïse ayokeli ba mama loka bandeko. Nathalie nde ona mwasi nda komi. Abina ayokeli mama. Kolo. Mawana yo. Tango ka zoloba. Nzamba bimba mo ka si Moïse abini. Ayeli susu. Pona nani? Po Moïse abenge. Yoko benga nzamba ya yomuko. Nzamba alliance. Ozoka na Bible nzamba nini? Ya alliance. Na Bible ezaka nzamba alliance. Et alliance na tratango de père aux enfants. Abandaka na tata akidina na bana. Na to mwana bete nzamba bani na mama. Ezate. Ala ba mwana so bana na église ba okamba babima. Moi ça kamba église te. Tolo ba makamba alliance. Na lo bate. Na lo bima be. Pourquoi? Parce que on a sa image nzamba représentant nan ya nzamba. Bible lo ba die la mère. Na be ba ko maka dieni le père. Dieu la mère azate pour moi na ba fantaisie on Satan muta condition. Alors yo so comité kana maboka ba. Yeba que église yo so moi ça so kamba so ko na kati sous malédiction. Malédiction de l'Éternel des alikolo na yo frère. A toujours lui a bien le lobby au monde a venu de ko. Ndebi loko Satan lingité ba to ba comprendre. Ko vivre na nzambe na lo ngité. Auto sambela ka tika to sambela te. Ba sambela na lo ngité. Na c'est que la prière quand tous les moyens sont réunis pour prier. Hein? Sinon mi be quand nzambe prie. Mais quand tous les moyens en toi ne sont pas permis et ne sont pas réunis, ne prie pas. On ne prie pas pour prier. Pourquoi? Parce qu'en priant, on s'adresse à Dieu. Et on ne se moque pas de Dieu. Tout sentir moral, nous sommes bientôt prêtés pour nous ressembler. Pour nous amener dans l'église, après le sambo nasim. Parce que Maté a tant de kande ko apaiser. Est-ce que vous avez Maté peut ça me conseil. Nzamba ko lobelo place au sentiment moko makambo ezaki na muyi na mutu nzamba décharger yo. Yango lobi batami kuma basani. Baya. Mais yo compter au monde na kimi prière na kimi église na zaki na ba problème. Alléluia. Alléluia. Au contraire tant kimi ezate wana neta mbaluka nani nzambe. Na kaza koza. Alléluia. Tala Moïse azongisi nzambe na prière. Azongisi nzambe. Nzamba kiti atuni nini? Obenga pona bandeko no yokisuma wa. Na beti bango. Habite kolo yokela ba mama. Surtout à moi sur mon papa tande akomo. Pour la FG d'accord. Atangi kuti ya Aaron te. Pour d'autre part Aaron pas aki ministre. Est-ce que là nanga? Il pas aki prophète yango no che orgueil mais aki prophète na rang ya Moïse te. Moïse traitait avec Dieu face à face comme ça. Ndeko kebaka na basali nzambe. Yoko za musali nga musali yekuna musali mais il y a des basali et des basali. Zuwa nzambe mte jijaka kuna. Okota na loenge boye o nzamba linga makasi wana betio. Na yemsio ba disciples bazaki belé tout autour ya Jésus mais moko ba no benge les disciples que Jésus aimait beaucoup. Est-ce ngai na combien? Ah. Ba ona nyoso batikela ba no sala keba na ya kenda Bible ezo kene pe ayaka na tolo ya kolo alaleli. Yo mo yoka niveau. Yesu alali be disciple na ya alali na tolo. Yoka. So ezaki le lolo ngolo bana ngate na ko bipede. Oh frère on a seka bimanga na père c'est que père azaka lele. Père azaka nanyo. Est-ce que ça? Alléluia. Les ambazo pe sa formule à Maria lobi kwa ebisi Moïse abina yoki kasi na yo na yoki. Soki ye Marie tata na ya bwa kelake krasha na muna elongi. Est-ce qu'alinga za la sija sonité? Moïse abi alinga za sija soni. Ayi voilà. Alinga bata mabi alinga bata. Alors on a payé punition. 7 jours ami kanga nzala. Amona na tena miso bata. Azala hors du camp. Avant d'akuna aller la mawana ngai. Si ma 7 jours azonga. Maladi wane aussi.
Nde abimi Moïse aibisi akei Maria kena muba libanda ya kana toza ana limete yo forza la na bita kota retete na bita sokte na ngama nzobia bita bisis zala kuna combien de jours 7 femba koliate na maba koliate koma bezaka na kosuwa zo sala passe na bapota na machacha na mukusa. Vous avez un peu de temps, vous avez un machai. Oui, machai. Grattoir. Oui, ça a souki si les belés. Au tika, vous avez un papier de brigadier ou quand ça caca. Il y a un qui te passe. Allez, grattoir, on est à la boule, on a passé des belés. Il y a un machai. Alléluia. Alléluia. Hors du camp 7 jours. Après 7 jours, Bible lobby Israël était les mieux. On essaie de voyager. Vous voyez, Nanzela Mobembo. Bakenda Kite. Baseli Maria qui 7 jours à rouler l'Anzambe. Tant à 6 ans, Kobima. Le roi bébé. Pour ce zone qui tralala. Poignée. Actosis Konzambe. Est-ce que lobby a ressorti Moïse? Voilà. Poignée. Relation avec Moïse, Azaki na Nzambe. C'est une relation avec Simba. Yoga Bible Zoba. Azaki Moutali Kukuma. De l'autre côté, ils ont traité Moutoua Kanda Makasa Silika Pam Pam. Mais de l'autre côté, Bible, il était fort patient. C'est fort, Bible dit fort patient. Patient, pas mal. Fort patient. Donc, ça y est, quand on a été ma casse, il va y avoir un moté. Il va y avoir un temps. Il va y avoir un profil na buzo bawana. Yes, quand on a pété là, wana, allez, banda ko tout kakaye, ba critique kakaye. Ndeko. Maman moi c'est le terminé. Et ça, le goût et le couleur. Yo monsieur sepela kana ote lilala était là ye monsieur alinga manga msende était fukate boko kana te tikai ngana yo soku makamuno personnel ya ba relation o ndeko ponga na kotango il faut permission na yo fona mona yo singa papa talandi na zata ça awa usakere awa usalabe awa papa banda ndeko na yambi ndeko mokazali awa akoti mardi na église na yoka ngo kala bavandi pe ranger moko na mama moko na yoka ngo kala na lemba na munoko na ye ya koti pa na ngapo asenga bi papa ko talika muna ngai na mubali na ngai na mwana biso considérer biso lokola ba oya yo banda ko gérer vie na biso Tomi Kabi lelo na ye pona biso ke Tomi Kabi na maboko na ndeko amona ki na réponda ki penza kuna te na yoka ki ka lobero mais siko ana loba azokam ndeko or ezaki charge munene wa bakiseli na likolo mutu donc automatiquement sikoyo naza na droit ya que s'il y a un problème na kati na kokota sans délai pour na juger et na pesa piste ya solution pour na likambo wana pourquoi ba pesa nga visa ya kokota tandis ya yoku makambo lekela quand même na kati ya libala na wana obombaka na yebi kutu nga passer na zo ba toujours souffrir na nini obomba yo comme ça lokwa moi camarade no mo ya kalabozaka na école mo botangaka ko bosane longine bo se retrouver quartier moko moi na classe na biso te ndenge yo vivaka na ngai alléluia amen alléluia amen zala conscient mabe e yaka na pamba te na vie ya mutu c'est ko bebisi na nzambe soki lobe ezaki bolam poni mabe yelelo pourquoi Dieu a permis ça? Dieu a permis, mais Dieu ordonne même le mal de t'atteindre. Pourquoi? Pour te réveiller parce qu'on a été. C'est que quelque part, au Koué, quelque part, au 4 Alliance, quelque part, au bébé si relation, Zou Anaï Mati, et Tomboki. Lilo Banza Bangouan.